Mais ndeko na biso Tabu Ley a composa nzembo, alobi mokolo na kokufa. Lelo yo olobi nayebi ndenge bakolela ngai. Okomi pene na liwa? Non. Ntango mosusu monene oyo eza ya pamba te. Ndenge yo olobi, mousquetaire moko ayembaki moko na kokufa. Bongo sikoyo biso oyebi nayemi ndenge ya kolela ngai. Oyebi liwa eza ndenge na ndenge, eh? Mosu akokufa boye, mosu akokufa, mosu akokufa ndenge na ndenge. Mais kasi yo omoni ndenge nini na makambo oyo oti koloba wana na nzembo, makambo esalamaka, est-ce que ezali ya solo mpenza soki owe bakomi kowela biloko? Mais non, c'est-à-dire so tolandi couplet, omoni sikoyo soki ebembe ekufi, bato mingi bayaka te mpona kolela. Pardon, ebembe ekufi? Eh, soki ebembe ekufi, yo te. Ndenge nini ebembe eki? Disons moto soki akufi. Ah, d'accord. Bon, soki moto akufi, okomona basi bakoya na biloko ya koteka na ebembe elali. Mibali bakoya kofina basi miso. Soki alukaka mwasi azwaka ye te, aya azoyeka na ebembe wana. Bon, alors on comprend pas où baye kolela ebembe, où baye kosepela ebembe. Bon, tango bakende kokunda ebembe, soki ekomi tour ya famille, bakomi kotala soki biloko nini ya tikaki, voiture eza wapi. Omona ntongo soki etani, omona déjà leki ya soki ezalaki mobali, omona asa koteka na voiture. Mosusu akomeka bilamba soki ya bakosi ekoka ye, soki ekoki te akeki na tailleur mbango moko na butu wana, afungoli na nsima mokongo mpo ekoka ye. Yango tozo comprendre su te, est ce que tolelaka mowei to tokendaka kosala mombongo, to bafamille bazilaka mowei akufwa mpo bazwa biloko biyeye asombaka to biyeye atiki? Bon, faute ya commerçant eza nzembo bato nyonso to bazozela yango. Nakanisi na kosengaka bango babeta maboko soki.